Eh, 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 mama na ngai, mama na ngai, ba solution eye, ba solution eye, ba papa boza ya kosepela, ba mama toza ya kosepela. Eh, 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 tolanda, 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 me reve, me reve, me reve ayeli biso ba solution ya ba nzoto na biso, me reve ayeli biso ba solution ya malade na biso, me reve, me reve amemeli biso kisi, kisi oyo amemeli biso eza bongo kisi ya bokoko, kisi ya bokoko ekosala bien, ezosala vraiment bien kati ya banzoto na biso. E eh, yo moto oza na maladi ya mbasu, babwakeli yo mbasu, o oh, babwakeli yo pese, o oh, babwakeli yo sorte nyonso ya maladi oyo ya kobwakela, Mereve aza wana mpona kosunga biso. To contacte Mereve, to contacte Mereve, tokozala desi te. Nabandi nazotiela bino video ye moko aexplike biso bakisi yango soki eza nini, bakisi ya bokoko, alakisa biso nzela moko, nzete moko moko moko. Tolanda, tolanda. Ebele babone ya Mère Eve, chaîne mosusu eza na Allemagne ya ndeko na biso Nzinga TV, bosabone ebele ebele wana chaîne pe ya ndeko na biso ya ndeko na bino na kati ya Allemagne na Berlin. Omona penza donc papa nzoto ne makasi oyo babengaka kita mata yango oyo mère Eve asalelaka kaka nzete ya bokoko bozomona yango oyo eza babengaka kimbiolongo kimbiolongo yango oyo kimbiolongo nyonso ekotaka na batangawisi biloko nyonso naolakisa soki ekoti te tangawisi eza na imparti moko te donc biloko nyonso naolakisa bino yango oyo oyo nyonso mère Eve asalelaka tangawisi nde mère Eve nde bokoko nde bokoko nde evandi awa oyo babengaka nzete ya mogomboro Mogomboro oyo yango na bapapa baliaka mogomboro oyo nzete oyo kaka soki olia yango nzete banzete nyonso naolakisa bino natiaka na kati ya tangawisi wana yango mona ko mere ve tangawisi na ye soki omeli yango papa ah yo moko kopesa sango oyo ezali tangawisi na biso ya mobesu bomoni tangawisi na biso naolakisa ndenge nasalaka batangawisi na bomoni biloko ekotaka biloko ebele biloko oyo ave kota ewuta kaka na mboka na biso na poto ozwi wapi ozwa yango wapi bomoni tangawisi na biso tangawisi na biso ya poto te oyo tangawisi na biso ya kini yango wana nasalelaka bakisi ya bapapa ya komela oyo ezali mpeve mpeve yango oyo soki ekoti na tangawisi te tangawisi ekozala bie te mpeve yango oyo oyo ezali mikuyankuya mikuyankuya oyo soki ekoti na tangawisi te tangawisi eza na parti moko te nde nazoyebisa bino donc mère eve ba solution makambo oyo asalaka yango bomoni tangawisi na biso deya oyo nasala yango bato ya libanda kisi moto ekendaka me bato na biso ya swisi tangawisi ese nasali bango koyaka kozwi okemela me ya libanda bomoni bakisi nasalaka ndenge nakangaka natindaka bakisi boye natie na bakati ya bakarton natindi donc monde entier ekendaka tangawisi deya nasali yango oyo oyo nazolakisa soko banzete awa awa toza na bati na biso ya komela soki oza neti na maladi ya infection masuba sinda yango oyo oyo eza sinda bozomona mandalala oyo eza sinda kisi mobimba ya infection mpona masuba oyo oh, moto azosuba mingi azomona masuba ne pasi soki azosuba oyo eswaniaka sinda osangisi yango na bulukutu oyo bomoni bulukutu yango nazolakisa bino bulukutu yango oyo osangisi yango tokisi yango vert na tongo vert na pokwa infection masuba ekei mare eva azolakisa bino bokoko kaka bokoko nayesi mare eve biloko nyonso alakisi bino yango oyo oyo babengaka yango ezalaka mbondo boyokaka mbondo yango oyo mbondo ndenge nalakisi bino bakisi oyo bapoison nyonso oyo donk mbondo oyo o miel osangisi biloko oyo nasali solution napesi yo ezala oza na poison kosanza yango ezala balisi yo kisi okosanza yango bomoni mbondo mbondo yango oyo oyo blaki te esakanaka te eloko mbondo oyo balisi yo poison oyo balisi yo kisi ya mabe okobimisa yango biloko nazolakisa bino nayebi nde nasalaka solution kosanza nyonso Awa ezali kisi na biso ya kobaka hemorroïde. Oza na hemorroïde ya makasi, o mosombe ezobima, o hemorroïde akati. Bomoni mère Eve asalaka ba solution nyonso, esi nakangi yango na kolakisa ndenge okosalela. Ba papa bokota ebele, bosabone ebele chez mère Eve ba solution. Ba mama, o mama oboti, o oza na nsatu, ma mwasi soki aboti asukulaka. Azalaka na mèche na mutu te, akosukula mai na ye banda na mutu une semaine, okanga suki te, mai ekoti yo, ovandi okoti wale, omeli batangawisi, bakoti yo wale, bapakuli yo bamafuta mbila bangola yango oyo. Mwasi soko oboti, luka mère ve, okobonga, kozite te, luka mère ve. Mwasi soko aboti, bomoni bamafuta pelizete, nayebi na okoti yo nanu wale, obimi na wale, bapakuli yo nanu mafuta mbila na ngola, ale bima libanda sikoyo bamona yo. Bokota, bokota, bosabone ebele. Mère Eva asalaka nyonso. Oza na problème ya kolokoto, oza na éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, o oza na mapata na nzoto, mikusa ya bamai na nzoto, mère Eve asalisaka nyonso. Mère Eve, donc eloko nyonso yo koluka, tuna, kozite te, tuna mère Eve. Mère Eve eza ndenge nini? Mère Eve aza mpona bino babone na ngai. Mère Eve aza mpona bino, aza mpona mokili mobimba. Oyo mère Eve azolakisa bino bokoko yango oyo. Mère Eve alakisi bino eloko mosusu te, azolakisa bino kaka bokoko. Mère Eve asala ndeka bokoko, banzete yango oyo. Oyo bozomona banzete nalakisi bino, batangawisi na sala, bamiel nalakisi bino, babulukutu, tout eloko oyo na bombi eza te. Mère Eve bokoko asalaka yango oyo. Oza na problème na nzoto, luka mère Eve. Oza na infection, luka mère Eve. Na masuba, bainfection masuba ezalaka, moto ozosuba masuba esala pasi, luka mère Eve asalaka nyonso. Eloko oyo ebomba oyo mère Eve, bambasu na salisi, donc tout maladi oyo ebombami mpo na ngai eza te. Oyo maladi ya mpese, luka mère Eve na kosalisa yo. Mère Eve asalaka tout. Mère Eve bokoko nde bokoko yango nalakisi bino, eloko ebombami eza te. Nalakisi bino nyonso naza nango, biloko nasaliselaka bato yango oyo. Mère Eve asalisaka ndenge ya bokoko, aza na lititi mosusu te pembeni. O mère Eve akosalisa boye nyonso nalakisi bino na mesa yango, bokoko nde bokoko. Chez mère Eve ba solution TV, bosabone ebele, bosabone ebele, bosabone, bosabone ebele ebele chez mère Eve ba solution TV ebele, chez Nzinga TV na kati ya Allemagne na Berlin. Mère Eve alakisi bino bokoko na ye ndenge asalaka yango oyo. Bokota ebele, bokota, bosabone, bosabone ebele. Mère Eve alakisi bino nyonso na batangawisi esi asali na oyo ese atuti nyonso alakisi bino. Bomoni ndenge Mère Eve asalaka tangawisi na ye mpona bapapa yango oyo. Merci beaucoup.